Voilà, merci na fidélité et confiance. Bozoko bokopé ça na magazine Nabino émission Kindoki politique au travers KNB News chaîne YouTube Nabino ouais plutôt ça toujours on a pour servir bino na cadre ko servir bino lelo na émission Kindoki politique to yambele bino moi na mboka moko azali journaliste confrère Guy Venant Misenga inaye longo toko solo la moi na o etali bongo ba question d'actualité politique ya mboka na biso pendant que lelo tozali bongo vendredi 27 août 2021 lelo oyo selon l'actualité du jour président ya RDC Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo président en exercice pe Union africaine na joami na Berlin wapi ako participer na sommet moko ezotala makambo etali Afrika pe akokutana na chancelière allemande na yeba kosola pe na makambo nyonso etali Afrika poyende azali jusqu'à présent mokambi ya continent et Afrique. Puis sous phénomène bombé, 100 personnes qui interpellées hier, fabricant pe meli drogue au tozali kobenga bombé, qui arrêté, qui présenté na gouverneur ya ville province à Kinshasa pe bambandona bango. Et koyabana très bientôt Assemblée nationale Mbosso na baati bakutanaki se concertaki pour la prochaine rentrée parlementaire les sous balobela qui commission paritaire wapi bakopé ça très bientôt résultat na bango na nini ezali ko bongisa makuna pour na ko constituer nouveau bureau ya centrale électorale pour na kokende Nama Ponami, il y a 2023 et toébicement qui a consensus ces eaux persisté entre la confession religieuse. Pourquoi donc toébina noté ni eko sale masiko toni esengele sale mawalande bokoye bayango na kati ya émission na biso wapi tozana mwana mboka oyo na elongo tokosola masolo etali bongo politique ya mboka na biso na loba toujours que biso to critiquer oui il faut to critiquer pour critique wana nde ça que bato bazana pouvoir s'améliorer et puis population et rôle na ye mais surtout to pesa ya biso makanisi na suka pona koyeba ndenge nini kotonga mboka na biso République démocratique du Congo na loba ki tozana monsieur Guy Venant Mbote na yo. Mbote de journaliste concert. Bonne santé. Santé za kimia. Lelo toyambio na Kindoki politique c'est la première fois mais to se peut koza na yo pona bike et vous la dernière fois te ma solo ezobeta ma mingi na o etali bongo manque ya consensus na ba confession religieuse si confession pesa ki ya bango procès verbal kasi les deux autres mitié mupandi pona yo nini faut ça les masiko pour que consensus est monana est-ce que le président de la République faut a décanter likambo yango topé Assemblée nationale fait kota na ngokara et intérimé muto pesa ki topé mayamba père spirituel na biso bazonga na kombo nzambe vanda ensemble pour que baluka solution. Voilà, merci beaucoup ndeko journaliste Moni. Iloko ezoti ya mwa kokoso na likambo etali sini iza nano iloko izo tozoluka tozozira na bango consensus. Or consensus ekoki kozwa mate bisika bato bazami bale misato mine mitano. C'est-à-dire consensus ni koloba bato nyonso tout baloba iloko moko baloba langage moko bazala d'accord na likambo moko. Et quand il y a la place basangisi batu zomi mitano po balo balikambo moko ezamwa pasi pourquoi parce que bandeko catholique bakozana langage na bango bandeko ya SSC bakozana langage na bango bandeko bakozana langage na bango pena ba volonté na bango alors ndeko mona que quatre baoji ko loba boye baza d'accord na likanisio yo mi balé balobi boye déjà au moni mo consensus ezalité et perdre valeur nango mais croyez que luka kozana bango ezako se mettre d'accord respecter n'est-ce pas o ezali valeur pe principe démocratique na niveau tozolo ba makambo seni il n'y ko lobani na désignation effectivement c'est que critérium ezali pour que désigner critérium ko permettre désigner candidat oyo bango balingi candidat c'est-à-dire azoya ko remplir ba critères bango batie déjà na première place soit en amour alors
ba critère wana ezalaki ba candidat pe ba ye ba banzi ba examiner ba dossier na bango na niveau to komeli eza niveau à vote ba kenika na vote niveau to komeli na niveau à vote. C'est-à-dire catholique akolo baté que biso to ndimi muto ba kimangiste balingi to sisi wana bandimi mais niveau à vote parce que malheureusement déjà 6 confesseurs religieux sur 8 bandimi que bandimi mutu na bango, c'est-à-dire même attends to na vote to voter mutu na biso oyo l'idée wana esnini SSC na catholique ba ko perdre. Donc il faut pas demander que déjà dans la position il y a faiblesse, il y a ko perdre. On ne peut pas, s'il vous plaît, on ne peut pas tous à la toujours copier ça tous à donneur de leçons. L'église catholique, la société civile, ba journaliste, ba chauffeur, ba receveur, ba katibilanga, ba kumbi, c'est-à-dire motegi mai, tout le monde nous donnons des leçons à ceux qui sont au pouvoir. Biso to le bango il faut qu'il basa la boy, il faut qu'il basa la boy, non, na tango comme biso pe photo ça to pèse un exemple. To ça la bino bon dima ba principe démocratique. Biso pétant comme ton dima principe démocratique et surtout que biso mo to établir na charte na biso, moi je pense que il fondé ba ndima ba principe na bango comme quoi ba ndima principe démocratique selon charte na bango comme quoi to na ba vote et puis déjà c'est visible que si confession religieuse a rapporté et puis va se soumettre, c'est ça malheureusement la beauté de la démocratie, c'est ça la beauté de la démocratie. Attends que mona que kende candidat na et ça bénéfique pour na ba élection ezali ya donc ba kende ka bon bénéfice na niveau nini ba critère auto check na ba ki avant ba candidat ba ya ba tia kana no ba critère, c'est-à-dire ba critère est fait là. Comme ça, tant bakanda bakoya tokobanda ko traiter dossier na bango par rapport à ba critère. Bango avant bakanda ba dépôt bakanda tirer ça là il fallait bakanisa déjà que toki kozana candidat moko, n'est-ce pas? Toki kozana candidat moko o akozala na tamso na attachement, tamso na rapprochement peut-être tribal, peut-être clanique, peut-être régional na bato bazana pouvoir lelo. Il fallait bakanisa ngo avant, c'est-à-dire en amont. Critère bâtir en moté ceux qui déjà bozu batne boucher critère on est commis discrimination critère ezaka avant comme ça mutu na mutango azobongo sa CV na et voilà pourquoi tant basala kabala sera offre d'emploi ba il saka biso déjà ba document sengeli to mema kanda sengela za la ndenge nini c'est yango nde ba critère ça dit mutu na mutango afandi amoni offre ye atali alobité et loko ba sengi e bongi na ngate comme ça ko yate. Mais ceux qui botiki yango aye et que déjà dossier ne côté beaucoup mo bisekete to banako luka muto te po na boy comme discrimination. Mais kolanda maloba ya beshole o aloba kina moko ya ba radio ya mboka na biso koloba que ba na par rapport ya candidat na ba yoka ki ba soupçon ya corruption yango ba c'est plaît qui na ile sauter. Mais problème est soupçon on ba mona ki ba yoka ki on a niveau ni tant tozolo makambo soupçon il faut ba preuve non tisiko bandoto oui on a ba preuve na mais il y a balancer biso ba preuve ngo peut-être on va ni ba kuta na président on va essayer ba preuve a balancer biso ba preuve ngo il est en train de tout dire n'est-ce pas azolo ba nyonso tout azolo ba boy azolo ba mais s'il y a de preuves il est habitué à comme il y a média a balancer biso ba preuve. Mais c'est pas dans le média. Même dans Nenga fuite, il y a beaucoup de documents totalement dans les réseaux sociaux. Même dans Nenga fuite, a fuité biso atamuke pour qu'on s'apaise, pour que les esprits s'apaisent quand même. Mais loko ils ont ça la matière, ils n'ont pas de preuves. Ndenge moko mon bande catholique, ils savent bien jouer ces rôles là. Ils savent bien jouer ces rôles là. Ils bandent les lotés. Nous pouvons dire que bango de baso boulot. C'est tout son ngalo muke. Na 2018, na tang élection salami na 2019. Babi to lancer ba observateur to kozana résultat na biso moko obligé to zana candidat na biso moko o azui contrairement na oyo c'est ni a publié depuis to bandoze la ba preuve wana ti lelo na basunga ta Martin Fayulu banda ko luka ba preuve ba pesa et ba preuve te c'est pour dire que ils n'ont rien tout ce qui ça ils a ko sakana na ba esprit amike ya ba congolais o ba ki ce qu'on dit mais malheureusement pour na bango congolais nyonso tous les lois à comprendre que église catholique amemaka biso toujours na échec alinga ko tombo na biso telinga ko bima na biso te alinga te Congo et s'épanouir il cherche toujours par quel moyen azom sala biso na kati ya gouffre kolana maloba bango apparemment bazoluka ba élection ça les makito quoi est-ce que bazana a tort kolana maloba na bango na bazana poser élection kama eleka kitoko te comment expliquer d'entre deux jeux aux arbitres des équipes le quoi vite na imane ngezo beta match
nano coup d'envoi personne yo arbitre match on a mais ozol bakano match ndé tozo ezoke ndobeta maboye eza pour que vite à Apola. Mais sur côté joueur sur base de quoi joueur on a bazar nangis qu'on a zone avant nangis qu'on a zone sur base de quoi yo arbitre pour mes assos ils ont supporter si vous avez analyste moko sportif azo sala analyse na ye mais yo arbitre si ko ba supporter ba ekota la match ba kolobani c'est que arbitre ko sala nyo surtout pour favoriser équipe pour aloba nini et ko gagner parce que les arbitres ko peut ça peut penalty au ko peut ça peut ma carton rouge ndenge wana abesho d'entrée de jeu bandi ko lobaka note tozo sala ke makambole ka kitoko pour que et conduire biso élection to sala et conduire biso na Artenas. Est-ce que tout ça à niveau Artenas qui te dit que chef de l'état wazalo au constitution zo garantir peso pesa endingisa ya kozonga deux mandats mais yo lingi déjà au expliquer déjà en avant même combat on a notre comité mais arbitre déjà zo biso que tozo bongisa makambo nyonso tout l'alternance c'est la qui cite que ba exclure chef de l'état et qui sait qu'il peut aussi partir c'est ça de la démocratie comment expliquer non il dit tozo bongisa maloba na eza que tozo bongisa ba élection tozo sala makambo nyonso tout pour que to organiser ba élection ko conduire biso na alternance. Oh, tous à niveau là, il faut la toza la poser. Il faut qu'à se limiter. Donc, au moni quand on te limite le bas mingi, te limite le bas mingi, na makambo fait tout le baté tout le bakango. Oh, c'est ça qui est dans notre cœur. C'est ça qui est dans notre cœur. Jusqu'à là répondre à la question d'Angate, qu'est-ce qui doit être fait, na ministre? Ce qui doit être fait, c'est que PV par rapport à temps, parce que nous sommes attentés. Ce qui est vraiment l'élection ça en 2023, taïsate PV a déjà déposé. Assemblée nationale, Nanzela bureau nango et pas na président Mbosso, il faut à considérer dans la ministre des ba considérer PV a déposé. Batika bandeko bazo continuer ko lala. Parce que ça président il y a ba confession religieuse 5 ans et c'est vice-président. Mais déjà ba échoué n'est-ce pas? Ba pesi bango 48 heures, ba pesi bango 72 heures, ba pesi bango prolongation na balle so ba pesi prolongation tina suka décision ezwa. Finalement ba 5 bango chef de l'état fallait causer là. Tout comment le chef de l'état quand quel est le rôle du chef de l'état dans ça? Quel est le rôle du chef de l'état dans ça? Vous êtes une organisation inasbelle. Si vous êtes incapable de désigner quelqu'un, si vous êtes incapable de se mettre d'accord pour la désignation d'une seule personne, vous serez d'accord de nous organiser quelque chose qui va nous mettre tous à l'aise et à paix. Voilà pourquoi Congo et Soufragakaka n'a problème de légitimité après élection. C'est parce que l'animateur généralement, et puis malheureusement, dans l'église catholique, ben à cause de problème. On a vu ça ici avec Abbé Malumalu, tozu yango na bandeko ya nini, ngoyi mulunda, tozu continue ko zwango. Donc c'est ça. Ah déjà le père Simon Kimbangu a confirmé Denis Kadima donc Assemblée nationale est interimée to kendeka na ebo. Bon, Assemblée nationale a déjà na PV. Liazo zilate que père spirituel a confirmé ton ndengente. Pour na Rosa Malonda tolobaki a oti église Kimbangu c'était lobamaki. Bon, problème à Rosa Malonda eza bango moko ba catholique. Par rapport à ba calcul dans bango ya mabe, o basaki nango, tant ba moni ki ba komi ba déjouer bango. Ba déjouer bango, ba za suna possibilité aux en force té, ba misi sikoyo, ba argument comme quoi Rosa Malonda azaki na yem tasala ki élection en 2018 il a contesté largement contesté et tout et c'est fort possible à la sous ainsi de suite. Mais le contexte est différent. Kadima yewana za approuvé na confession religieuse ou etinzi yewana. Selon ba critères na expérience na. Est-ce que le bon ndeko Naomi est-ce que le photo fan dans makambo etali tribu ou bien nous sommes tous des Congolais. Et puis na makambo etali intérêt général to fan dans la mingi na ba compétence. Ndeko aza na ba compétence oyo même ata bechole accord remettre en cause té. Accord remettre en cause té. À la place pour faire des choses makambo ezangi tina ba futilité. Mais les qui disent que cause à l'approche du pouvoir proche du pouvoir ils le fait que baza tribu moko. Bon ce qui est-ce qu'on est dans le bande ils ont problème ba critérium. Il faut que critères on les a déjà dès le départ établi comme ça ndeko kadi makwa ko tika ba candidat nini na ye dossier na ye ko tika manana nini te. Le coup la bango moko batiaki nini wana te.
critère wana te dossier na ye komi le quoi dossier na komi bango ba ki za compétence le quoi ya za na ba compétence ko le ka bande onyo tout bazaki wana batika ya kende comme ça epesa bango mayele mbala sima ba kanisaka ko toki ko zope candidat moko a kozala tam susu c'est ba raison na bango n'est-ce pas ba kanisaka déjà prochainement tam ba ko bongisa ba critère ba prévoir critère wana 15 approche à Moutoué par exemple bon finalement na même dossier eza pena ba parti politique mususu ba boy carrément ko pesa ya bango ba animateur pour que ba kota na commission paritaire afin que makambo avancé est-ce que ba la pris pour na ba cause ya glissement ne ba mususu déjà ba odinga ba ganga likamba glissement bon. Jusqu'à présent, ceux qui bandeko ba boy na bango ba bitu kotina bandeko na biso tie na commission paritaire. Commission paritaire eza commission oyoyo et traita examinaka ba dossier ya ba candidat o faut bazala na kati ya bureau ya CENI pe plénière ya CENI. Ceux qui bango ba bitu ko traiter bitu ko zala te ba to ba ko traiter mais ba congolais baza kuna n'est-ce pas? Baza pe ba député et puis ba députés nationaux. Il y a union sacrée. Sikoyo il y a union sacrée. C'est-à-dire, ceux qui ont opposition à dire que Tokotina Bandeko Nabiso n'a pas traité dossier, bah ba kozala wana ba ko traiter dossier. Et d'ailleurs, et à la fin bon le baké aussi ba tomber. C'est là ka sinengi na pesa ndeko Mboso moi astuce moko amuke moi maele moko amuke na chichoter on a litoi. Ndeko Mboso, tu as été avec monsieur Kabila ici dans ce pays. Tu sais comment est-ce que à ce stade là les choses se jouent. Deni basalaka. Le calcul politicien comment est-ce que ça se joue à ce niveau là. Kabila nous a montré comment est-ce qu'on débauche. Quand il s'agit d'un blocage quelque part. Le pays ne peut pas être bloqué parce que tel autre groupe ne veut pas participer à l'évolution de choses. Ce qui veut dire tout simplement, Tozaki Awa, après encore il y a ce dialogue à Saint-Sylvestre et tout, Tozaki bloqué, confession religieuse, c'est ça, il tire 98%. Kabel sentir bloqué, il faut nommer premier ministre. IDPS a zoba kotina komba batu. Est-ce que Tozaki premier ministre a IDPS? Tozaki Naomi, Tozaki premier ministre, Kabila nommé, Amona Nakinani, Ndeko Bruno Chibala. Donc, na niveau yo, Ndeko Mboso Nzo Chichote yo, cherche quelqu'un qui est dans l'IDPS. De quoi? De l'opposition. Azali! Baza wana ba député wana bazali. Ya liste na bango, tu l'appelles. Ou ebisi akota. À côté de la réunion. Corruption. Les corruption. On veut lui dire, monsieur, tu aimes ton pays? Oui, j'aime mon pays. Tu es député national? Oui, j'aime mon pays. À désobéir na parti politique. Mais est-ce que ici c'est l'intérêt personnel? Est-ce que c'est l'intérêt d'un camp? Ou bien c'est l'intérêt général d'un pays? Parce que plus que tu as la dossier, l'élection tant que l'élection comme glissement, il faudrait comprendre ici, et un bateau et un posa. Va se retrouver dans quatre affaires. Malheureusement, ndeko, tout comme la dossier na web malheureusement, tant que ba bango temps, ba fungula ki bango champ pour que ba côte va se retrouver dans quatre affaires, ba ko saisir opportunité té. Nous attendons na Facebook lobby, récite peut succès à mutu et dépendant ka na temps wazo saisir opportunité ko se présenter. Bandeko wana ba kanzaki ke bako zana misolo, ba comprendre que ta ekei misolo sili bango. Bazasuna ndenga ko vivre te ndenga ko bikele zate ba komi ko lela posa libumunzale koti. Alors il cherche comment est-ce qu'il peut maintenant entrer dans les affaires. Voilà le jeu, le calcul politicien de pouvoir retarder les choses, de pouvoir bloquer les choses pour que ba benga bango. Ça dit surtout comme en 2023 et moyen quand on organise les choses zate ba comme la transition, ba comme la concertation, il nous amène dans des dialogues. Moi je pense que le Congo et là, on a bout pendant longtemps, ils ont une concertation, un dialogue et quoi que ce soit. Avec Félix, il doit être prudent avec son administration que cette fois-ci, dialogue est à la tête. Toi, qui une consultation de chez Koki, toi avancer. Mais quand on doit pouvoir pour un parti politique, il y a des objectifs qu'on doit pouvoir pour garder pendant longtemps les enjeux démocratiques. On a l'ongoué, on a au côté le deuxième sujet nabiso dossier ami baleza dossier Lamuka Basengi balancer déjà marche na bango ba annoncer en le 15 septembre. Mais ba dénoncer qui est là comment koloba que toza na système moko ezali à système moko ezali vraiment malamu mingi te que lelo avec Félix Tshisekedi ça ne marche pas et rien du tout ne marche Basengi que
à travers marche wana ba kitana nzela que batelemela baluka ndenge nini kokotisa de politisation à seni comme ça ba politique na kati ya seni pe ba pesa ba dénonciation mabongo na bongo donc to na système dictatorial ndenge bango moko ba betela kiango lisoyo yo likanisi na yo na ba propos wana o esayema ki mardi na conférence de presse ezani ndeko Martin Fayulu ndeko Muzitu baza libre ya okitana nzela pe ko marcher ba marcher pour na makamyo surtout bango balingi ba marcher na bango eza marche de santé n'est-ce pas c'est-à-dire mwanzo to soke fandi miku ekomi ko kangama marche pacifique miku ekomi ko kangama moni muto afandi ta mulaye miku ekomi ko kangama senga pe otambola otoka pour que mikuwa et nyoloka esembo mamalam donc na niveau il faut comprendre que ndeko Fayulu afandi mwa mingi ndeko Muzitu bafandi mwa mingi mikuwa ekomi ko kangama mwa crap ekoti minga ekoti na mikuwa alors esengeli bakita na nzela malheureusement eza que bazobenga siko na botamboli na bango ya nzoto c'est-à-dire pona kolongono na santé na bango bazobenga biso population totambola na biso déjà tangu nyonso tout c'est-à-dire biso totambola ka air nyonso tout d'ailleurs transport eza pona biso mwa pasi tozala biso na tala biso ya kosala mwa muchaka wana ya kotambola pe kotoka bakendeka bango mibale na bandeko na bango na basi na bango na bana bango batambola na bango marche de santé n'espèce rôle na bango étant opposition so ba molelo ko mabe ba dénoncer yango mais eloko mabe eza na niveau ninga na moni eloko mabe dictature est-ce qu'ils ont tort dictature na niveau nini ba dénoncer dictature na système na régime oyo dictature yango eza na niveau nini na angle nini na point nini to ezaka kombo sepelisi bango koloba dictature babi dictature ezali dictature ezate mama dictature ezate tous on a makambo bango balobi ya loi ya seni wana ki ba politiser ba d'abord la loi organique eza politiser et tout loi wana mama ndeko ale lieutenant ni ndeko lutundu la excellence mutasala qui a proposé qui am ba 13 parlementaires bazaki wana entre autres ndeko Delice Sanga na wa utaki kokufa kondo oya Équateur wa utaki kokufa na Afrique du Sud donc basali démarche wana batamboli nango partout na proposition wana pona ko revoir ba réforme na kati ya seni loi wana ba travailler yango na ni Assemblée nationale et puis ba proposer yango ba débattre sur yango ba voter na tangi ko biso ba principe démocratique c'est-à-dire la démocratie linga ko lobaka non soki boza minoritaire boko subir loi ya majorité ce qui fait que tant ba sali yango lokola union sacrée à la majorité dans l'Assemblée nationale proposition loi wana seneni eleki lokola eleki lokola baza minoritaire ba bunda ba se préparer pour l'élection zaliko ya batika ba G ba redynamiser parti ba installer parti partout ba aligner ba candidat belé bango pe ba koma majorité dans l'Assemblée nationale pour la législature zaliko ya de sorte que basa nini bango pe basa la mesure ya komema ba réforme place bazo kanisa keno réforme sala maki malamu te c'est ça. On a déjà pour la tricherie, apparemment, on a préparation à tricherie déjà en élection 2023. Tricherie na niveau nini? Est-ce que tant que vous avez dépolisé Seni, ndeko nangai? Seni yo eza organe eza censé organiser l'élection. L'élection yani bakendeke na course ya nini ya na l'élection ezaka ba politicien. Et vous voulez est-ce que ba politicien oyo ba oké na course ya l'élection wana institution ko gérer bango ezala ba politicien te bagoyo kanate parce que il y a un langage d'abord politicien, il y a un comportement politicien, il y a que des politiciens qui doivent comprendre ce que les politiciens disent et ce que les politiciens comptent dire ou comptent faire. Alors institution na bongeza la dépolitiser na mécanisme nini et puis botina ba animateur o bakozala entériné et pas ba politicien. Ba policier wapi bango wana bazana assemblée. Le fait que na tel parti politique ils déjà aux en état dans mon de choses au tel comme tel parti na yo comme si on a déjà pensé quelque part. Est-ce que problème à loi té problème ya batu ya batu bakozala kuna bazala na mutema malamu bazana bolingo ya mboka. Vous comprenez que non, c'est le problème de y a tout ça problème il y a ba texte était ba texte wana soko tanya mza texte moko malamu
Déjà, bâtir 5, il y a société civile, 6, il y a majorité, et puis 4 oppositions. Déjà, déséquilibre au niveau. Bino bolingi ezala ndenge nini que majorité ezala moins représentatif. Cela est moins représentatif, pourquoi pas mettre 5-5 de tous les côtés? Mais pourquoi est-ce qu'ils sont majoritaires? Pourquoi est-ce qu'ils sont majoritaires? Ils sont majoritaires parce que nous sommes dans une justice distributive. Bah, on va apporter trop. Il faut pas moins belé que les cabas apporter peu. C'est ça les principes, ça la théorie, ça la doctrine. Et ça principe wana. Tout le monde a ndeko Kabila, baza majorité, ce sont eux qui sont au pouvoir. Bazalaka moins belé par rapport na bino bandeko mususu. Bazala minoritaire partout et c'est comme ça que les choses se font. Même si bango bazo revendiquer opposition, bango koza na opposition, yamba kolobela sujet mususu to la ki sabino ba wilili oyo et salema ki lobby 100 personnes de toto ki koloba bazala ki bakanga maki ba producteur pe les sous ba meli drogue auto zali ko benga bombe to kena en image to mona bango sima tozonga na invité na ngai pe to commenter likambo ya drogue o eza vraiment kobebisa mboka na biso bota ndenge ba policier bakanga ki bango pe bazo continuer au ça musala et puis tozongisi tolobaki na ba édition na biso ya mikolo eleki ke kala te la police akozala na terrain akokanga ba nyonso bazali koteka drogue oyo na kombo ya bombe e bandi déjà ndenge bozali komona na image oyo bazali kobimisa boye epa ya ndeko oyo policier ezali tono ya maite kasi botala eloko ezali na kati oyo ezali kokomisaka ba jeune bidodi na balabala okomona mutu azali kolala ya kotelema en plein jour moi makasi 12h30 45 degrés ye azali koronfler ezali eloko oyo ezali komona na kati oyo babengaka bombe musala ebandi la police de azali na terrain pona kokanga ba congolais nyonso oyo bazali koteka kasadi ba fournisseur oyo bazali koteka drogue oyo bazali kobenga bombe pe kalate ba kokende tina ba consommateur ndenge bozali komona image oyo sans commentaire. Et voilà, tozali na plateau na biso na monsieur Guy Venant azali journaliste pe tozo so analikambo etali politique ya mboka na biso tozo analyser ensemble na ye ndeko mobali ndeko na biso likambo ya bombe oza jeune pe ezo tungisa vraiment mboka na biso ya mboko ke pour moi ba sujet mususu conseil ni ko pesa bana mboka o bazali vraiment ko se livrer na matière o ba bengi bombe. Sensibilisation eza makasi par rapport à dossier à bombe. Sensibilisation ezo ki na sens que bandeko na biso bilenge batika bombe. N'est-ce pas que avenir ya mboka ezo se reposer et pas bilenge na bango. Bilenge yango eza biso, bilenge yango eza bino, bilenge yango eza yo, bisiko zali, na tango bisiko zoyo kangai. Mamsu yo moko omelaka te na miso tango zoyo landa, émission oyo. Mais oyebi ndeko moko amelaka, komisela ye message. Yebisa ye ke bombe eza nuisible na santé na ye. Bombe ezo réduire microne ya kobika na se ya moyo. Bombe ezo sisa ye makoti ya kokanisa malamu. Bombe ezosisa ye makasi na baselile na ye. C'est-à-dire malembe azokufa. Malembe azokoma inapt. Malembe azobeba. Mais ça ezake tika bombe po ezobebisa yo. Ezoboma yo ezeloko malamu tende konomi. Ba jeune nyonso tout kinois bisika bazali et puis bana baso déjà baselancer na biloko wana batika. Même na bakondi ya mboka pe au-delà de la sensibilisation déjà au tozo sala et puis tozo continuer ko sala bakoka ko mettre en place ba mesure ya makas pour que éradiquer d'une manière définitive makambo phénomène et libiso yo nazo comprendre été après phénomène loko alibabe moko boy après phénomène kuluna au tozo déjà comment déjà comme déjà ko diminuer muke et puis comme sous phénomène sous bombe mais na kanse que tout ro pe bande ko bombe bazo mériter so lokola bande kwa bakenganya makasi ese bakende kuna parce que bazo kanza lokola il faut amener tout ici maintenant bande ko pe lokola on appelle déjà coup de chapeau na ndeko Silvano Kasongo ndenge ba kangaki le bande ko mususu et puis bande ko bazo mettre à disposition ba jeune na biso mais ce que je peux nous dire nos frères jeunes
bandeko bazola biso eloko wana bango moko batiaka yango te mais il veut ce que biso totia yango c'est quoi surtout qu'il y a aussi des expatriés mais yango ça na bango yango nde nazoloba donc batela biso qui doit entrer dans notre pays bien sûr nous sommes un pays hospitalier mais il faut que la paix qui doit entrer dans ces pays azoya kosala est-ce que ba séjour na bango ba vérifier kango pe na séjour na bango na service à des gens est-ce que ba vérifier kango pe ane refa sala musana qui fait quoi au pays ezate to bando yamba kameti batuneti mwa fulu moko boye tozo yamba nyonso et après tozo ate ko gérer ngo sote comme la biso partout c'est ça tango l'état zo ate ko surveiller ba entrée ya batu et puis beloko atona bazo sala ezo même biso na makambo c'est la commerce yo teka nyonso apparemment ezo sala masiko to senga na justice o bandeko bakanyi bango ba réserver bango penza ba sor moko ya makasi et puis ministre de la justice ministre de la jeunesse a continué dans la sensibilisation mais a proposé penza ba sanction oyekozana mawatre très efficace on ça ba msusu be basala ngo batika o déjà bandaki lobi amona ngote mais to traquer bisika penezo otela parce que carence nango pe ekosala ko batika mais ndeko Naomi ozo ma bombe wana au-delà ya catalyse ya loko zo na kati ya catalyseur wana ezape bazo sangisa ngona nini na ba vitamine ba produit musu médical bazo sangisa ngona ba produit et puis bazo sala ngo donc ba jeune biso ba comme une expérience moko boye oko ki kondima te c'est à dire asangisi produit médical lo asangisi na produit ba yebi déjà biloko nyoso to epesa ka kwiti biloko nyoso to ebomaka nzoto. Donc, ils sont maintenant experts dans biloko eza toxique pour na bango moko. Alors, il faut sensibilisation penza ya makasi et ko kokota moboti nyoso zwa conscience yebisa bana yo tang bazobima tang bazokende batika ba mauvaise fréquentation ce n'est pas bien biloko wana otozomona oboti mwana yo kolisier au perdre na à fleur d'âge et ça la moi passe. Merci beaucoup Ndeko Guy Venant en tout cas malobana et tout vraiment na point ya likambo ya Bombe ba chaîne kinois pe congolais tout tika no botika no biloko aboepo so botie makanisi ne lo malamu et ça que lobito za la pe bien tout kanisa pe bien pour tout ida mabeka abo makasi bondeni ba ida bien zebele okeno ayele wana ko chapele au moins en place pe sungi pe mboka na développement yango e ko bebisa lisusu mboka toko ba l'émission na biso tozo kene petit à petit vers la fin il y a émission ya lelo baisse ya prix ya ba denrées alimentaires ni ça que bloqué kitate décision zoma ki mabe to ezala ki précipité likanisi ya okitsa biloko ezali kanisi ya malamu population azo souhaiter yango biso tozo souhaiter yango nga déjà tamesa ngaki kokita na bandoka ça déjà soso moko na 2000 soso moko na 1500 alors na bandoka ça déjà poulet mayo na kokomelela nga moko déjà na mwa poko moko boye na mwa tongo moko boye nga moko donc ezali kanisi moko boye mutu nyonso to aza na bosenga nango nyonso to azo soutenir mais seulement il faudrait kotala l'état a position mon côté l'état il faut mettre ba partenaire na yo à l'aise alors to senga ndeko ministre ya économie a continuer ko échanger na bato basunga ba partenaire na ye pour que bazwa consensus c'est-à-dire ba yokana na likambo yango ba le consensus mo ya 30%. Mais ça likanisi yango moni bande kwa égal basalaki déclaration comme quoi bango basinya kinini yango te donc il faut ayokana bango nyonso tout parce que ça bango likanisi wana ko aboutir te au monde de Naomi donc c'est un peu ça mais de l'autre côté tout senga na l'état na nzela ministre ya économie que ceux qui consensus zo sala bazo trouver consensus akanisa déjà na budget ya exercice budget 2022 bako ka kopesa ye musolo oyo ako kokotila biso nini organisation moko boye to structure moko be ko bando permettre biso to kenda ko somba ngokuna biso mo c'est-à-dire l'état a créé un espace si tozaki na ba chambre de commerce awawa ba na vente du commerce bazo biso dépôt moko boye ba orgamani voilà eloko moko boye structure moko boye ya l'état atie mbongo comme ça ba ki ko zula biso kuna biloko wana tutie awa comme ça il y a concurrence à marché. Concurrence à niveau marché, yo tie 2000, ngana tie 1500 mais produit moko qualité moko. Total la siko sokne na kolanda nani. Donc to yebi biso surtout que mtsoto ko consommer à côté moins cher d'où
yo kozala contré ya kokitisa kaka. Donc ba continuer l'échange na bango, mais prochainement nous ne voulons pas que à tout moment l'état va imposer, mais je pense que il faut que ngena molenya aussi na makamna ndenge ya concurrence à marché, c'est-à-dire yo ngana sali na ena surgelé toloni bilanga na biso ya munene ya l'état, comme ça ayena ba masangu na ye ba japonais ba tiki opesa biso masangu da muto wake ndaka Chine yaka na loso. Donc tout ça la concurrence na ndenge wana omona ke biloko ekokita yango. Mais pourquoi pas pe ko tombola ya biso moko ndeni ko la tiblo na biso pe ya kati mboka eza pe très important wana. Kasi l'état esengeli atia ba moyen ozomona to tira na leti masangu na Kasai masangu eza belé ma desu eza na Goma belé, pourquoi pas ko tombola na sens wana. Mais problème eza que l'état esengeli a tia mbongo atia misolo na baimboka bango moko. Ozomona que biso lelo tozana eza démarche permettre nga pena lekisa message awawa na bandeko oyo baza na pouvoir lelo batika kopesa mbongo na bandeko baza ba politicien, parce que bandeko baza le quoi FPI apesa ka mbongo na ba politicien. Les politiciens sont kazu mbongo wana asombi nango bandaku ya ye asmeli nango masanga sana ba action na ye politique a déficit bon ekozonga te ba. Mais on les a contrôlés comment est-ce que non ezaka nyongo n'espèce après sko bazong saka ngote par exemple ze belé bandeko kike mulumba depuis bazo ba mbongo FPI bazong saka te ti lelo. Donc to kanisi ke faut ba pesa ka ba jeune o bazana likanisi, n'est-ce pas? To kende to lukam to koma to renforcer économie na biso lelo économie esimami na expatrié indo-pakistanais bangonde bazana économie na biso lelo bazoteka mikati bazoteka matembele bazoteka nyonso. Ils ont notre économie. Si nous avons l'économie, ceux qui ont un bon na banque, ba déficit yo pourcentage non seulement est élevé, mais le n'engé pas à cause c'est la bon wana ils ont maintenant ba condition te faut c'est la bon. Ils ont maintenant condition. D'où il faut ba banque na biso structure moko boye ko akopesa biso bana mboka mbongo pour que tout ça la activité ou ko permettre biso to reprendre l'économie na biso, tout ça contrôle l'économie tout ça. To tia mbongo na ba banque na biso wana oyo ekosunga même l'état akoka kozala na possibilité ya ko diligenter ba action mususu na cadre ya voilà message na ele qui pour aussi ça na dossier oyo spoliation ya terrain ya parcelle terrain Ngoïka Sanji entre y a-t-il un problème entre Gabriel Moka et Ngoïka Sanji eza état de droit to pe eza justice sélective mécanisme ezani makambo ezoleka na dossier oyo ya spoliation ya privé ya propriété privée ya honorable Ngoïka Sanji eza juste omoni mbala sima na kolinga to ya boye to beta penda lisolo ngo mobimba ça dit to fan to bet penda dossier ngo mobimba mais nangina yesoka ka que ndeko Ngoïka Sanji aza victime ya nini ya loboko moko boye ya mwindu weza sima dossier oyo parce que ndeko Kasa nyazana ba document nyonso l'honorable azana document nyonso tout ezo laksa keno o eza lupangu na ye eza propriété na ye ndeko oyo babengi Gabriel Moka excusez nga za escroc parce que il n'a pas les documents. Le mot escroc n'est pas admis. C'est comme si on a incité. Même le lengue, nazana ndenge na ko nazana terme na ko employé na pisika ona parce que si on explique le lengue même azo ba ke concession ne kwa ko zala ya. Le bien ça yé. Na kasi on a bien même le lengue récupérer au cas ezaki ya. Le lengue o azo ba ke concession ane za ya ye. Déplace escroquerie ezali. C'est-à-dire ezaki lupango na été parce qu'il y a tika la somba concession wana ti concession wana ezaki ya union zairoise de banque IZB de concession ezaki ya ye na tango moko boye azaka na posa azwa mbongo na banque wana akeno sala après a hypothéca lupango na ya barungu a hypothéca lupango na ye aya pesi bango ba pesi na $5,000 azwi nini mukanda lupango na ye atiki na banque pour na makamne ba café et tout. Après quelques temps na coffre fort ya banque IZB il paraîtrait que document na ye bungi c'est-à-dire registre na ye parcelle na yanda kwa barumbu e bungi mais maman Naomi soki mukanda no yanda ku ya lupango na ye bungi bazonga ye pas conservateur asa elo mukanda mususu logique yango na principe yango na mais aboy kozonga pas conservateur
ya titre immobilier ya keine panani akeina quelques dirigeants quelques autorités bazali na kati ya banque wana manigas amemi banque na nini na justice ami banque na justice ba traché en faveur na ye tant ba traché en faveur na ye babaki ke banque façon c'est la ye mbongo moko boye ba somme moko na koyana ba documents surtout même après émission na kolakisa yo bazo c'est les sommes moko boye ya pièce contre pièce c'est très important bazo c'est les sommes moko boye ya mbongo asikoyo banque ya comme en faillite akomi na posa ateka ba biloko na ya zaki nango ndi atiaka concession wana en vente tant atiango en vente kutu juge na tawana ezali na ba 2000 soki 2002 juge ayeko komela ya habité basala ngo vente publique te ba procéder alors ba 4 personnes mo basombaka lopango wana parmi bato basombaka lopango wana moko ndaye kotekela ngo honorable Ngoïka na 2013 ndaye kotekela ngo honorable Ngoïka azana ba document na ye nyonso tout honorable azana ngo ozola sakeno mutoyo azana kati ba légalité na ye ndeko nan place to so décrire injustice ezana niveau nini ezake ndeko mo ki abandi ba revendication na 2016 que lopango wana eza ya ye concession wana eza ya ye parce que toyebi même pas documenté eza ya ngai baka zaka na nyongo na ngai mais baka zaka na biloko ebele oyo monika concession wana eza ya ye akela nango na justice et rejeta bani na ye wana demande na ye wana et rejeta na ta wana na 2019 abandeli lisusu ba rejeter yango mais tokamo le 17 août 2020 30 policiers blindés armés baye kolongola honorable na kati ya concession na ibiso na kati ya concession wana eza na 4 mapangu c'est-à-dire ba 4 katango na 4 mapangu na 4 mapangu wana nyoso tunde ndeko moki abandaki ko réclamer mais o eza injustice o eza tozolo bakeza ya main noire moko na kati ya makambo eza que depuis wana muto abimaka ka honorable Ngoïka Sanji bato nyoso tout batikala ndeko Deo Gracias Mutombo wazaki nani gouverneur à banque ye pasaka na propriété na kati wana ya bimate ti lelo yango tozoli ngeza archaînement eza règlement des comptes eza nini apparemment ils ont le point en conflit depuis que la comment dire que ça main noire na sima pourquoi spécialement lelo pourquoi lelo parce que ils ont réclamé concession wana mobimba na biso na kati ya concession na eza na 4 parcelles c'est-à-dire ezaki ekabomaki na 4 villas na 4 villas wana ndeko kasa nyaza na villa moko ndeko mosusu aza na villa mosusu tango ndeko Deo Gracias Mutombo ye aza na villa moko ezaki concession ya banque aza na villa moko mais omoni ke babimisi bato nyonso te babimisi ka ndeko kasa et puis alongi babimiselaki wana à lui humiliant babwaki na balabala honorable député babimisi na ndenge wana obengi yango règlement des comptes et ça règlement des comptes on n'est pas kozongi la justice et ça justice déjà loba justice déjà traché le droit était dit ba document ezali na kolakisa yo ba document ezali mais noir ezali na sima dossier wana lelo on ndeko Gabriel Moki abandi ko tambola ke pas et pas conservateur pour ka établir pour un document mususu illégalement conservateur aboyi bina uji ko sala mote et ça la makate balongola ndeko kasa na lupango wana mama Naomi illégalement sur base ya dispositif administratif tout simplement sans soubassement juridique sans jugement sans quoi que ce soit ozomo na place ozolo bakano est-ce qu'on a mboko état de droit vraiment si on a mboko état de droit ezali ndeko kasa njawe ko zali banda propriété na yana te pendant une année état de droit fallait besoin à la justice justement na ya to lobi justice déjà loba ça justice se prononcer déjà pour na makambo yo mais quand même ezali banda yango place tozolo bakeno il y a une main noire derrière cette affaire il y a un règlement des comptes on veut maintenant savoir qui est derrière ce dossier qui est derrière ce dossier qui est derrière cette affaire tozo benga chef de l'état état que garant de la nation état que père de la famille aya ko arbitrer population faut comprendre que ndeko Kasanji alongwa wana illégalement za propriété na ya za ba document nyonso tout ndeko mokia soka za ba document ata moko
abandir biso yango. La meilleure des choses c'est que fallait même la biso document. Document au moins de qu'on a biso ko bito zonga pona dossier to ko zonga to ko belango afo ba document na zona ngo awa, c'est-à-dire après même émission na ko balancer ba document, c'est-à-dire document c'est mieux parce que ndeko Gabriel Muki azolo ba keza eza concession na o ba zongiseli na droit na ye. Ba zongiseli asomba ngo wapi pour la concession na ye. Asombango wapi, quels sont les documents qui attestent et qui prouvent à ce que ça lupango na eza concession na ye. Et ça yango de jeter na uti ko raconto lolenge nini a comment na niveau ko réclamer concession wana. Banque wana ne wana ko devoir yembongo na ye. Ce n'est pas cette concession ezaki ya banque wana bien sûr, mais azaki pika na yango te, azaki na biloko ebele. Pourquoi kaka concession na ne fakanga manango lelo? Et s'il faut bazongi c'est là, pourquoi seulement l'honorable Ngoïka Sanji doit être d'ailleurs déguerpi de cette manière-là? Vous pensez que ESA règlement de compte? Non, il y a une injustice tout simplement, ce sont aux yeux parce que ils ont réclamé concession ESA na 4 mapang ou na 4 ESA ya yo et qu'il faut bazongi c'est là. So bazongi c'est là yo, bazongi c'est le cas parti mon côté. Il faut c'est le parti nyoso. Mais pourquoi bazongi c'est parti moko eteni moko ndeka bazongi ici? Place de Kodeo grâce à sa mutombo azala batika na kati le loza na kati. Place bande comme sous azala basomba batika ba na kati. Entre nous, est-ce qu'il y a des antécédents entre les deux personnalités? Il n'y a pas des antécédents. De comment qui atira la kuta na ndeko Kasanji avaté. Atira la kuta na avaté. Batika la même côté na justice na makambo même pas. De comment qui a kota rande demande na ye. Na justice pour que bazong c'est le pan. Justice attend un dossier à rejeter. Quand on va confronter bango c'est-à-dire c'est-à-dire batia bango liboso ya tribunal ba manda ko jiba sala on a noté. Non ba kenda na ngote liboso justice. C'est-à-dire tant masala ka demande na justice atangi dossier alobi keza eza recevable eza non fondé ba bwa kisi yango. Tozo comme presque na souk émission na biso, je crois que prochainement peut rejoindre deko moko ya parti mu qui a pour expliquer biso les cambo, ça serait mieux que toka na mato imi de préférence na ko senga ke azala nga azala pembe na nga awa to ko démontrer pièce contre pièce à comment est-ce que lupango wango eza ya bango ko ekoma ya bango ndenge nini balakisa biso yango et sur base de quoi niveau justice eza na dossier eza niveau na zo sakyo si tout le bataille eza ki lupango na eza concession na pourquoi comme ça ndeko Kasanji et laisser les autres? Pourquoi? Parce que politique est continent 4. Même pas la politique, une main noire. Une main noire, il est soutenu par quelqu'un qui veut nuire à l'honorable Ngoïka Sanji. Qui veut faire du mal à Ngoïka Sanji. Alors le peuple congolais failleba parce que ils ont danger. Oui que na droit balobaka jurisprudence et ça source en droit. C'est-à-dire ceux qui bandit tonzini le komoko boy parce qu'ils ont de Kasanji, ils ont de honorable Kasanji, basal na bango ebongo, ba inde na bango ebongo, ba boto na bango ebongo, le de ko la tour na onde konomi, le de ko tour na ngai. C'est-à-dire nazana kati ba légalité na ngai, mais mutu moko boy parce qu'il y a une relation na mutu moko boy songlo to pakala aye ko boto la ngai yango. Alors c'est le temps de dire non à ces histoires-là et surtout que nous sommes dans un état de droit prôné par le chef de l'État. J'appelle ici le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, pas seulement de s'imprégner, mais de s'impliquer pour que monsieur Mokia puisse être dehors de cette propriété-là parce que il n'est pas et il ne sera jamais. Mais moi, la question que je me pose, pourquoi ne pas rentrer à en justice? Parce que apparemment, le chef de l'État ne peut pas être partout. Le mieux à faire, c'est de rentrer au niveau à justice pour justice et catholique. Donc, la justice, c'est pour la ligne parce que la justice a déjà traché. Nous sommes dans notre légalité. Le procureur même avait écrit. Nani, c'est le juge. Il y a TGI Gombe. Il avait même écrit à M. Mokia que cette démarche que tu viens de faire là, ils ont pas parce que cette propriété là, elle est bel et bien en justice. Elle est bel et bien, il y a honorable Ngoïka Sanji. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Tango juge dans le président il y a TGI Gombe de Kobakenga. Tango a commis bongo. Après quelques temps, il revient encore sur l'ordonnance. Et là, on dit que ça la maté en droit. Et on dit que ça la maté. Parce que jugement, il y a TGI, bah on a appel T, on comprend, on a appel T et s'il lit, mais à revenir, c'est-à-dire une main noire et derrière, quelqu'un qui est en train d'essayer
qui essaie de manipuler à un certain niveau la justice na dossier cette personne là mutuane sengela yebake akozala démantelé toko exposé aux yeux et au vu de tout le monde au grand jour. Pourquoi? Parce que cette pratique ici, on ne veut pas de ça dans un pays d'état de droit et surtout que Antoine Félix Tshisekedi est président de la République. C'est inadmissible. C'est ça pourquoi nous voulons un état de droit et un état de droit où tout le monde doit être à l'aise. Les droits doit être dit de la manière de Seigneur l'Obama. Et ça parce que vous avez une relation avec quelqu'un, vous s'abuser pour que vous soyez la victime. Non, il est simbaté. Prochainement, là et à large, pendant les bannis, ça les vraiment ce qu'il faut que l'Oba na 2 mots. En bref, population faut kangani. Population, il faut comprendre que bate belé baza victime. Il y a état de droit entre parenthèses. C'est-à-dire ezana batu soutien le bazo se permettre baba nako manipuler batu, baba nako botola batu biloko na bango parce que baza na relation songolo to pakala na chef de l'état, to na gouvernement, to na régime en place. Congolais face à la mise au gars. Afungola misadi oboya eloko abongwe salama bisiko zali surtout koza na ba droit na yo surtout koza na kati ya légalité nazolo bela ba chauffeur nazolo bela ba mama bakata bilang bakata ba mama maraîcheur nazolo mutu nyonso tout c'est-à-dire une fois komoni que tu es dans tes droits oza na kati ya légalité kolingate que mutu moko boye parce que azana ndeko parce que aza boye aya komato likolo azolu boya telemela e na niveau nyonso tout to bandi ko telemela ngo na ndeko honorable Ngoïka Sanji aza victime n'est-ce pas ya lupangu na e ba botolier illégalement pendant kazana ba document nyonso tout nazolo azana ba document nyonso tout ba botolier lupangu na e et pas monsieur Mokia o ekoloko wiko sala maté na état de droit peuple à retenir ango et puis kala mingi te tozonga pour que la sango ba prévenir surtout. J'ai besoin de poser une question. Je ne sais pas si la population peut permettre. Tant aussi, si le baki qui aux journalistes, mais vous défendez beaucoup, monsieur Ngoïka Sanji, aux porte-parole. C'est parce que au Sriga le baki n'a journaliste, mais outre que journalisme, bon, le journalisme n'a exercé un rôle sous-souté, ils ont précision, n'exerce un sous-souté métier à journalisme. Preuve que carte n'a même na zone ça qui déjà. L'éloge na politique. Et puis naza na parti politique ni naza la politique naza pemene honorable Ngoïka Sanji. Merci beaucoup. Tozong prochainement là monsieur Guy Venant et longona et toso la sur le Kambango le temps que tozwa réaction il y a ngambo ya au monsieur Gabriel Mo qui a pas donné qu'est-ce qui s'est réellement passé pour tolingi bisonyo so que état de droit ezala en application na mutunyo sans discrimination de part et d'autres émissions de politique et si tokutani lobby pour nous servir bino ressources on a invité à Sika toujours avec le même plaisir dans nos bâtons on nous surtout dans l'ignorance pe tolinga mboka na biso bye.